Mbote mpe boyei elamu te ya basangoli ya biso lokota ya Lingala. Batata, bamama, totombeli banso bolandi elamu te ya bakasa eye koyeba mopanzi sango mokolo mwa lelo mwa yambo kobala na bongo na manaka ya bapaya mokolo ya 24 sanza ya mibale mobu mokama mobu 2025. Bozangi ya kimia na monielo ya ekolo Congo demokratiki lelo. Kabila Kabange, kumu mpe mokonzi ya kala ekolo Congo demokratiki, akati makambo na bovandi kimia, ekomi bongo bayi Eco News. Ezalaki lobi loleki onte ya Sud Afrika wapi epai kani ya mokamatamaki bongo ntango ya bobimi onte ya bitando ebengami bongo journal timelive.com. Kabila Kabange atuki bozito ya Tshisekedi Tshilombo na lolenge ya ekambemeli ebe na bango mpo na mambi matali politiki obatelami ya ekolo obe na eleko eye ekolo ezwami bongo na nkokoso mpe boningani ekasi. Kabila Kabange akangoli lolemo lya ye mpe akineli Tshisekedi Tshilombo mokumba, ekomi bongo baninga ya Africa News. Mokonzi ya kala atalisi ete nkokoso moye ekolo ekwami na yango mokolo mwa lelo ezali bongo na mozindo mpe bituka iso eye batomboki ya M23 ezwami bango mpe mbuma ya mbulamatari eye ekambami na Tshisekedi Tshilombo eye ewuti na ezaleli ya kozalisa kokangamakangama koboma ya likolo atako na nzela ya bosembo to justice mabe mpe lisusu kopesa nzela na makasi na bayi politiki mpe bapanzi sango na bokimi mboka lya bango to mpe exil forcé. Na ngambo ya bayi Forum des As, bango bakomi hein? Kabila Kabange atalisi na bozindo lolenge ya maponomi ya mobu 2023 to election 2023 elekaki. Atalisi ete ezalaki bongo na lolenge ya mabe mpe ya moyibi to tricage mpe esalamaki na mobuki mobeko ya bosembo ya mokili mobimba mpe ekolo demokratiki. Mokonzi ya mboka ya kala Kabila Kabange atelemeli mpe makanisi ebe eye ezwami bongo na Tshisekedi ya kobongola mobeko likonzi ya ekolo. Ona bayi Info 27, bango bakomi boye: bofundi iso eye ezali mpenza kokamwisa ebimi na monoko na ye, ye moye akambaki mboka wuta bamibu 16 na bopusi ntango na mpifo na ye na balolenge iso ebe. Lelo ye nde abelemi na bopesi mateya. Bozongi na ye na mokili ya politiki lelo elamusi nzike ya mituna, esilisi bakomi. Na basango mosusu, ezali kumu ya mboka Tshisekedi Tshilombo, ekomi bayi radio kapi.net, ayebisi na bolengeli kokela na mikolo ezali koya mbulamatari eye kosangisa banso to mpe gouvernement ya cohesion nationale. Alobaki yango na ntango azalaki na masolo elongo na bayi Union Sacrée na ye mokolo mwa mposo eleki na engumba mokonzi Kinshasa. Ezali Tshisekedi eye amonisi mpenza bololo ya motema na ye mpo na lolenge ebe ya lisanga na ye ete basungi ye ata moke te. Ezalaki mokolo ya 22 sanza moto kwa mine yango na chapiteau ya cité ya Union africaine, oboso ya badepute mpe basenatere elongo mpe na bakambi ya masanga ya politiki mpe nziki ya babiangami banso ya lisanga ya Union sacrée, ekomi baile phare. Mokambi ya yambo ya lisanga ya lina abombi te pasi mpe bozito ya motema na ye mpo na ezaleli mabe ya Union sacrée na eleko moye ekolo ezali koleka na yango oposo ya badongolo miso ya Rwanda mpe bana ya misala na ye ya M23 bazwami na monelo ekolo Congo demokratiki. Na masolo yango, ekomi bayi RFI.fr, Tshisekedi Tshilombo alaki ete akotikala kondima te kosolola na batomboki ya M23 mpe alaki kozalisa bongo mbulamatari ya sika. Na botalisi susu ete tozali na ekolo obe moko Congo demokratiki, na yango esengeli totika kotala eye ekokabola biso kasi toluka moye ekosangisa biso, pamba te monguna akosimba obe eteni ya bokabwani mpo na komono obosoli ya ye bakongole ye bakoki te kotelemela ezaleli na ye mabe, ekomi bayi La Référence Plus. Mpo na bitumba eye ezwami na monelo ya ekolo Congo demokratiki, Conseil ya sécurité ya ONU batelemeli ekolo Rwanda na botiki lisungi iso na batomboki ya M23, ekomi bayi depêche.cd. Kasi mpo na baninga ya 7 sur 7.cd, Bango bakomi boye, mokano lina etalisi mpenza elonga monene ya masolo to diplomatie mpo na ministre ya mambi matali bapanzi sango mpe bitando. Atalisi ete mokano lina etalisi lokuta ya Rwanda mpo na monele ya ekolo lelo. Bosolo emonani na mokili mobimba mpe balobi na ye abima na mabele ya Congo demokratiki. Kokamwa mpenza batango eye ezwi na boleki mikolo mpo na ONU, ekomi actualite.cd. Kinshasa asengi bokotisi mpe bokokisi mokano lina na lombango na ntina ya bopesi kimia na monelo ya ekolo Congo demokratiki, bobimisi ya mapinga ya Rwanda onte ya mabele ya biso nsima ya bamibu misato ya bokangami na boloko. Kabund Hakabund, mokambi ya lisanga politiki ya Alliance mpo na mbongwana to changement, azwami sika na bosomi na bobimi boloko ya Makala mokolo mwa poso eleki, ekomi bongo bayi la prosperite. Batata bamama, awa nde tobendi suka ya basango elengelaki biso mokolo mwa lelo. Bakasa eye eponamaki mpe elengelamaki na botangi elongo na noko Mulopwe. Enongamaki mpe esungamaki bongo na bonongi ya liso ya likolo ya DG Mukendi, motambwisi ya Haut-Parleur Television. Tokutani mpo na mbala ya nsima.